Pesinga souffle ya ufele et ya linzambe. Na yebaka nzambe lalo bakala bino bien que bolanda makambo edingo za kusala te parce que le boko kufa pour le monde edingo avant na lo la bolbani ni ke edingo kotaki na cop. Jamais na kota na kota lolo na cop. Okutelo ya cop. Na kota na voie normale. Andeni. Ah, iko sala nga pasi. Kuna. Parce que malade ko je on disait comme tabi a du sida. T'as un coronavirus na sida. Sida coûte déjà bien. Pour jamais sida, il m'a appelé ça moto 1 mètre comme va na moto. En tout cas, on a chala j'étais à pamba na zoate. Moto zoki karanga na moi valeur na valeur et là qui tangwana gouverneur Kimbembe Muzungu. Azalaki ya mona na otambola makolo abengaki ngai yaka na hôtel de ville na ken hôtel de ville asombi ngai voiture Mercedes. Pour le moment ils en a moko tasumela ngai voiture mais voir même na kota hôpital gouvernement a contribué qui même ne le comme côté na sala effort kana ba diaspora ba tina mbongo na poto ba futinga hôpital tina bimi de yomundo zabonga pa kachu za kanone lote et ça est le côté nazaka na lokumu edimwe mais loko malonga nazana ngota so bandeko bapaster batelemi bango na bango bakacher bapaster ngai na kotelemela likambo bakaya kachi so ekabuna ole sasalaki mabe etali ye na nzambe na ye so asalaki malamu etali ye na nzambe na ye bakangi baeglise me bakangi bokoko te nalobi yango bien bakangi baeglise bakangi bokoko te ekosala nzambe lokumu ntonso mpe nzambe aza na kanda ndenge bato baboyi bato basambela malgré ngai nakendeka na eglise te nasambelaka na ndako me naza na neyo soki bata neyo bauti eglise natuni bango lelo bateyaki chapitre nini nga mpe najwi bible na ngai nalandi chapitre yango na yo te sele ennemi ya congolais ezali kaka congolais ye moko oyoki osola makambo basite so totali makambo basite c'est 001 donc toza na number 1 mokonzi ya ba 001 c'est JB Kumaluta le pétrole de Dallas blague te lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision Victoria TV eyena bamopepa sika eyena bamakambo nango na ndenge nango donc totala Victoria TV na ndenge ilusa na ndenge makambo po tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas, Toyoka Yoka, Baloba Loba, JB Kumaluta le pétrolier, à Elbiso Victoria TV. Donc à Luta Continua, Victoria Certa, Amen. Tous ensemble quoi. Total Victoria TV, où il y a les boss, les patrons, JB Kumaluta. Il y a bien aussi d'abili la confirmé, Nana Roboya. Donc ils sont tous s'abonner massivement. Dans l'idéologie européenne, Botonana. Bobolanda ba faire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number 1 na bango c'est JB Kumaluta le pétrole de Dallas. Tous ensemble. Sida bilele na ndenga ilusa. Victoria et Certa. Amen. Bonjour très chers téléspectateurs, vous qui nous suivez de partout à travers votre émission Micro-Livre avec moi Jemima Ibele, le gros bébé de la presse congolaise, hein, appelez-moi la femme du patron. Alors je suis là seulement pour vous donner la joie, la gaieté, surtout passer de très beaux moments ensemble avec vous dans un moment où il y a confinement. Je crois que l'émission ils ça la bien et ça la qui est beau vraiment les beaux comprendre vie et puis une réalité autour de Anna Kinshasa. Alors sur ce plateau je vais m'entretenir avec champion les pharaons et Dingwe Motonangenge Obnotu Boyebi Nikolo non son beli qui est un grand catcheur en boka na biso puis ce qui est dans l'actualité moko za au sujet moko de la makambu to ya koluka parce que tanga lobaka bomo na rande nini pe ça ba leçon ya vie. Alors merci beaucoup na los ma caméra merci na Darcel is na montage boss nanga JB Kumaluta l'ouvra pétrolier de Dallas de Balobi ya Engabe Mwanza depuis la Suède hein tozana ya dit et puis babi ado 5 mètres c'est depuis la Suisse ba partenaire nanga tout FM depuis Paris donc vous allez avoir branché bino tout Europe Amérique Asie partout vous s'abonner encore massivement la Congo Victoria maman Yvette Mbi à la japonaise Mami date depuis l'Anvers tous avoir un champion et Dingwe Motonangenge champion bonjour. Bonjour maman. Bonne santé. Santé naza bien. Vous allez bien.
Voilà donc tout côté quand on a vu face sujet na biso les loboye la pandémie o ekangi mokili et fuka misi monde entier coronavirus et tant que yo oza catcher mona mboka na biso et mambe bien pe tele spiritualité bato musu ba bi coronavirus et da maladie moko boye da satanique et da kanda moko ya nzambe et maladie moza normalité yo ko pesa opinion na makambo wana na lobi yango bien que tomi batela nzoto parce que eloko eza na monde entier tokoti yango tembe te même tokosala émission nga na yo tovandi penepene bomi naza kobanga parce que balobi yango bien que 1 mètre mais nga tozali 1 mètre te alors naza kobanga parce que eza koboma eza na motu moko talingaka liwa na nzoto na ye alors nayebisa na bino ya population tosa makambo bakonzi baza koloba tomona bango mabe te tokeba maladie et lycée maladie ce que sili bango ba personne nzela pour que tout le monde a 1 mètre wana mais bato balobi que eza virus mo eza satanique oti pena na monde moko ténèbre eza kwa comme la fin du monde ekoki mpe kozala parce que omoni biso tosamelaka nzambe mpenza bosolo te tondaka nzambe na nzela mosusu nzambe aya na mayele mingi oyo akoki koresir biso mpo toyebaki nzambe azali ta mosusu biso tobungaki nzambe alors biso sikoyo fo toyeba sikoyo ke nzambe azali pour ke tosenga bapriere makasi pour ke nzambe abikisa biso tona ndenge yo poza be catcher edingi moto na ngenge yo ozo reconnaître que non nzambe azomwa pena que non na malade faut posenga nzambe bolimbisi na makambo to sala bato to oyo boma non ngana yali ya boye dingwe moto apesi nga souffle ya kofele eyali nzambe nayebaka nzambe yana lalobaka na bino bien ke bolanda makambo edingwa aza kosala te parce que loyi bokokufa bolomona edingwa avandi na lola boloba nini ke edingwa akotaki na cope jamais nga nakota lola na cope nakokota mpenza na voie normale mpo nayebi otosa mibeko ya nzambe malgré bacommandement nyonso nzambe apesa nalandaka yango te mais nazata na 3 mine oyo nga nalandaka merci 3 mine ekoboma mutu te kosala mutu mabe te mais yo obomaka bato na bakati na yo non soki nabomaka bato eyali sport oyo tosalaka babengaka yango bien ke mort en exercice alors soki accident ekwei okufi ngai mpe soki mokolo ekozape mpo na ngai ekwei nakokufa na okende kala lokola baninga bakendeki nakendeki nzela na lingi te ekendaki nokanda mpo nasala motu mabe jamais neti ya komela makila ofungoli mutu momele mutu makila wana eza spectacle ngai nasalaka mais jamais toyokaki ya moto akufa te lelo donc obimisi fungoli bumu mitobe bimi après ezonga lango normal comme peut revivre oui bazo revivre ebele soki moto akufi eyali kaka nzambe moto atanga mayeke okufa ndenge wana okufi me ngai edingwe soza likolo ya ringi nakanaka teke nabuma moto sikoyo lelo boye pandémie wana ya coronavirus et tant que mon bateau babino pour bateau spirituel hein pour nga pe na solar no mina mona pour dans bateau spiritualité mais comme on a un susu na mboka moko boye croix Jésus nyama moko atamboli akoesango na mboka moko boye et comme que non mais il faut bo sa téléphone et na code moko boye ozomona te ko na temps de la fin signe du temps ba marque de la bête oza éducateur et puis opinion sur le bête pour comprendre que notre comme vraiment attendre de la fin peu comme pela ba marque moko ba beaucoup de place moko faut mettre code moko à poko déjà na Chine et c'est bandit déjà mais ça na Chine bandit biso ya bonzamba ningi biso makasi na RDC ba africain zamba ningi biso makasi mais biso to ningi nzambe te alors tout ça la makasi to ba monene ya nzambe. Voilà donc tout ça voilà na edingi moto na ngenge je crois ma solo est vraiment ya ko solo la ebele ya dit tout à l'heure na coulisse autour le balango le bini na zaboé et tout na makam tout na ma politique te pona non na za politicien te ngaza sportif ko tuna makama politique te parce que c'est makama politique kende ko tuna ma politicien ngaza politicien te tuna makama tele sport na ko yebisa ponga na yebi zéro na kata politique mais social yebi ndeni ko ba vivre ndeni ko ba faire ça là non na ko yiko imposer bango te mboka za na difficulté hein tuzara ko na poto te na poto ba ko tala ba pesi ba bana na bandako mais pesi ngo biloko oya kolia pa pona ba semaine wana mais biso to ko kina nuté alors tout ça la makasi nzamba ko sunga biso to ko na kola ba ta poto mais tant que solo ba déjà bongo
autorité mboka bazotala biso tote komona aute kolekana awa le gouverneur abaki 4 jours mais mbala mo ba changer mais toki ke non ezozonga mais congolais na coulisse abiki non soki to basel 4 jours wana ba copier et que yo pe muto pesa vraiment conseil na ba congolais o déjà bazolinga ke non les 6 ans ko ba 4 jours na banda basa la pillage pour mokili zonga susu mboka zonga susu na défaite okolo bani na kosenga na population basa la pillage. Alors, nous avons général Kassongo à panza soda partout pour que piège parce que le Kobongo va jouer et pour nous protéger Bisson. Mais tous les coyers bayangote, tous les comment le corps va construire des chapsons dans les boulots. Mais les chapsons dans les boulots, va construire parce que c'est le but qu'on tourne dans ce pillage. Tarambo comme ces zonga ciment, on a pillage au hélicaki. Mais tout content sur ndenga lelo, mais tout ça dans ndenga na sangi na population tout ça la pillage tout à la bakonzi baza ça parce que soko lelo ko mokonzi nzambe mutaponyo lesika wana tout na makoma pillage tout tikaya. Et nous avons du même avis que ngake lelo malaria batu babaka malaria komela kisi typhoïde de kosala bo tobela ki ba choléra awa sukola maboko bien pour la diarrhée mais corona ozomona kizana ba conditions ebele 1 mètre tout ça na loboko moi si boza na musika ozomona te ke malade mo boye ko kabola papa na mwana mama na le ya na leki ozomona te malade mo utipena directement la monde na bino obino bozala ba monde satanique ko ngona monde na biso e ko ipo ngona monde na biso ta monde na bino satanique non ce que le bique na li satan tala ba ash na commune yango pona zo na règlement ya nzambe bien ya mona ko kisimbula o na zana yango juge na commune de 69 ans et d'autres nous que c'est tant oui ils ont moquette nzamba linginga yimingi azo bakisela ngaba mbula mais na éviter ce que ba tout mususu ba ko ba kusa mbula oyo ngana commune yango totika makampamba wana tona na nzira ndenge tangami soki na likolo to na nzambe na seto za na leta tout ça oyo leta zo bana biso banzito ko vivre malamu na moki c'est mingi parce que batelibana babi j'ai mis ma to mona ko saka mission na ya edi babi malade ne otimbala mo pas satana yo o confirmer ce que dans maladie oyo et dans cas normal ou bien za kanda nzambe ou bien uti pena na monde diabolique au bino bozala mais lors de ça la kerere yango na biki satana nzamba tindaki poya ko meka biso atala banani balingi toyebaka tine ya satana te satana ayaki na mokili nzamba labina yekene komeka bandimi na ngai nayeba soki ya solo balingaka ngai alors ntango satana ye komeka biso toali pour satana nzamba asiliki fa biso punition pour que totika nzela wana merci. Ok, vous comprenez déjà que non, il y a le bi satana ayaki pas meka. Donc satana a mabete to loba azaka mutu mabete satana za mutu mabete satana pe soko ibelo ka moto ye pasilikaka parce que satana ali ami intime ya nzambe ya idi kabwaka ina seba kabwana kanzambe ndenge koki yo somo na bible ba bini ke place ni satana za ko finga nzambe ou bien na bible ba lobi te place ni oyo nzambe afingi satana ezate tout le monde parce que tant qu'on zamba tindaki sata tindaki Job il fallait tindata angelo mususu matindi satan le vini kende komeka Job mais eloko qu'on a pris sur condition ko simba mo amna ete satan le petanga kende ka meki asonge panzambe zamba le vina e est-ce que au simbi am ya Job satan le bagini mo konji o pekisa kingana simba yango te na koye pe ko simba ngoba donc satana babanga nzambe to tika ko landa makambo zo landa wana satan azali mutu nzamba tindaki kende ko meka bandimi na ngai so bazo sali kamala na moki mais ba moni ke tout ça na mala monte satan a convaincre biso a réussir biso nzambe pasidiki ouais le lobe ndo baki ane bando bozo banga ngai pour te faire permettre na MTT. Ok, place mo basali au test ba trouver ya dit na coronavirus. Et que ça le nandé. Ah, et que ça n'a pas passé. Parce que malade on croit on disait comme d'habitude a du sida. T'as un coronavirus na sida. Sida coûte déjà bien.
pour jamais sida bimamba pesa moto 1 mètre kama vanda moto ana sida boko vanda sika moko pesa ne pe mbote bozolia sani moko mais coronavirus boko vanda sika moko te fona banga yango yo to banga o banga ngopo ne leki sida mais au bas on te pose liwa pour kufa Yesu mwana nzamba banga kiliwa tanga batuna ke yo Jésus Nazareth alobaki karanyo so vandi nanga woye bakinga ite première fois abanga kiliwa kwa ibi kwa zolombo mai deuxième fois bini bon Yesu boza ko lukanga ye bakangi babomi to banga so liwa lelo boye ko kompina deux doigts liwa. Est-ce que yo sani o tout bela nzambe limbisanga ta on a vu na kusana ngaki katia pour ba soki o mort réel na boma bala mike na bimisa ba nini voire même ngamo ko balo na matete ba sanga na yo ndir da bon ya di abimisa zemi ya mwana na libumwa lia donc mwana na zemi yo bi mwana mobala wanga no bi wanga ni zemi mwana nga obimisi libumwa na libumwa ya ni olie ndi ba matete ba bisanga. Ah c'est normal balo ba yango ndingo za ko loba mais ba kutuna yango te. Sala ngote soki na sala yango batu bakondima te soki pe na sala yango batu bakondima te otiketali ngai na nzambe nde mutakojije ngai komi na deux doigts ya liwa okosenga bolimbisi ibi okosala ndeni nasenga bolimbisi epai ya nzambe mbala na mbala na mabe na sala nasenga bolimbisi epai ya nzambe yango nde nzambe mpe aza kobatela ngai ti jusqu'à présent aza kosala nalai koto motu na vivre mpe na mokili te. Parce que on a pas hôpital na Saint-Joseph na salarié 45 jours na zo lobaté loko moko te na mona ndaki na commune liwa ba minga ina kata brancard ti ba chana kata morgue na komika na porta morgue mbala moko na lamuki na zungi bala bi mo comment possible dingwa bi mille sus nzambe mutaya ko bikisa ngai bakisi na ote te bakisi na ngai te yo sumona nganga sala ka sala kisa bini ke Satan benir nga bakisi oyo esa action balabaka nini nzambe salisanga mpona bakisi oyo na réussir yango donc nzambe aza tout puissant babike no ya edi aza lokola ebemba nyoko esilaka somo te mais nzoka nyonso osila na yo yo moko na koso ebike no ma force nazalaka nango mpena ya kobunda nazalaka nango te mpo vani ke kati moko ke na obunda soki na mbugima soki na wapi babetaka yo oye babeteli moto wana asalaki mpe mama zimbi abima champion mbala na mbala me tala ye koperdre coupe na kata mboka na ye vita alaki champion bazwaki coupe na kata mboka na ye bongo mabeni bomona soki edimva poli tomona ngo mabe te eza sport vrai ou faux kisi edimwe na minute oyo moto aosimba ngo eza mwasi na ye nabi bien on passe. Répondre on passe neni et répondre biso parce que babi obenga moi sinon apocalypse le livre ya suka ya bible ça veut dire na sala nga makambo na suki na moi so poende muta osimba mikolo kisi na ngai apocalypse parce que nous avons changé passé bébé alors moi si on a zui na vie qu'on a changé souterrain na PC combo apocalypse pour na changer combo. Il faut passer le chapitre après Apocalypse. Il y a un moment où moi c'est Apocalypse donc chapitre Asuka. Donc moi c'est Asuka na vie na ngai yewana. Ba difficulté ni o peut-être tant que no o changera basi. Basi ngoto ba kimaka yo. Ba pesa la condition ni que non et dit on la boyo pona nini. Non, ba pesa nga condition. Tant on a la vedette makasi. Au moins sur la vedette au moins nous moi sur ba chéri ba non na ndengo ba katena boya oyo na zwa oyo mais mbalo na même moyi opili ozo opili a ndenge nini okopikola ba uba weza na ndako ta c'est normal. C'est normal parce que na combat na ya mouvement so popo la tango pola ki zaki po bakanga ki nde mwasi na yo ba longole pembeni ya ring yango no pola ki soka telemaka ba ngo pola te c'est normal motema no na minto corps âme esprit comme pas apocalypse parce que tant on l'évoque il y a un stade babimina ye batie na voiture bakina ye na pota na lokolo na no pota mwasi na ndako basi batongi ye pota esalaki nga mpasi na ndenge mwasi alongwaki esalaki nga mpasi mingi ketala mosungi na yo baenleve ye oyebi place akei te moye na kata mosala moye na bunda bien elaki te morale ebebaki merci.
déjà bando banda bando kati na nini ponga pe na biza mutakani na bandi kati na année 72 voilà exact jusqu'à présent ça fait 48 ans na kati. Est-ce que mboka na yo RDC est reconnaître étant que grand catcheur en mboka na yo? En tout cas na mboka na biso ata jirete ya pamba na zwa te moto azwaki kaka ngai na mwa valeur na valeur eleki ntango wana gouverneur Kimbembe muzungu azalaki amonaki na otambola makolo abengaki ngai yaka na hôtel de ville nakende hôtel de ville asombeli ngai voiture Mercedes abi cadeau na pesio yango oyo kotambola makolo te mais pour le moment eza na motu moko tasombela ngai voiture mais voir même na kota hôpital gouvernement a contribué qui même ne loko moko te nasala effort kaka na badiaspora batinanga mbongo na poto bafutili nga hôpital tina bimi moto na ngenge katier munene na mboka na biso de yo mondo oza bonga pa kati ozalaka nano eloko te naza na eloko te nazalaka na lokumu edimwe mais eloko ya malonga naza nango te ba 70 okende na suka carrière po aire ozalaki na succès ozwaki te siko ndeko moko siko na suka carrière boye bato mpe batalaka baémission neta Congo Victoire internet komana bakonda koma batalaka biso oko lancer message parce que une année 70 même si on peut na 70 on a bunda pe souti na tiki na ada edingwe mwana nga zali to marché nanu wendo avec momengo tango ni tanga ko mukulu nga kuna ko leki e ba wendo me wendo yeko jo nzamba sali wendo yeko jo momengo mutu musaja ko momengo tango abotami mutu musaja ko momengo na pokwa musaja kana tongo musaja kana pokwa tango ba proclamer nga ina pokwa na éviter tout la grande exemple de ça la mokanga mais tu as chance na e présent na motema na e tu as na tanga Laurent Désiré te na lobby tout la présence na misala minga zo sana katamboka balandi na ye pe bazana misala mingi ba kosana katamboka l'autre jour ba penser que Edine Boisali tikato cancer bato mosusu ntango batala baémission na bamona onde comme si dingo azalaka na parti moko boye ayi aprivilégiaka eke parti ya idps aboyaka yango jusqu'à présent na koloba na yo nali mwana mboka nakendeki kosadere na PPRD mais so na koloba idps mpo na nini nalingi mobulu ebima na mboka te ndenge bana IDPS baza kosalaka mobulu partout tolingi batikela biso population evanda calme mais nga nde parti na ngai oyo nakende kosadere eza na PPRD ntango olobaki ke UDPS batika mobulu donc c'est que yo mosala constat ke malgré bazwi pouvoir mais bazalaka bacombattant bazalaka bacombattant basala mobulu mais nalingi mobulu wana esalama te batika biso tovanda tranquille bapoliticien babunda likambo na bango biso mpe tobunda makambo na biso ngai mpe nabunda makambo na ngai sport mais makambo ya politike nalingi yango te edina otoko yambo na émission moko na ndako epa na yo oloba na ngaki yo ondimaka deux pasteurs voici l'homme na pasteur liloba Paul Dominique mais na makambo ya coronavirus oyo tomoni kaka pasteur moko nde atomboli motu oyo lelo basali baprière de la nation alati saki akoti na potopoto asukoli na potopoto amisopeli mpe na potopoto ezaka bandu alesa mais yo ndimaka ye tolobi ke no ndenge azalaka bongo ayo ndimaka deux pasteur na ye mpe monaki kaka faux pasteur non nakoloba faux pasteur te omoni bapasteur baza ndenge na ndenge ya bien bayali ya mabe bayali natia na kiyungulu te me nzambe nde moto akotya bapasteur na kiyungulu pour ke apona ya kitoko azwi ya mabe abwaki ngai naza na droit ya kosala makambo wana te likambo bapasteur etali bango bapasteur likambo ya nga edingwe na sport batikela nga makambo na ngai sport likambo bapasteur etali bango omoni nzambe alobaka yango bien ke mingi bakosala commerce na kombo na ngai Jésus tobandi komona yango mais natangi komba moto moko te biso bapasteur toyebaki eloko oyo yezu alobaki bandi kobima na mpwasa tika tovanda tobondela nzambe makasi nga mpe na kosenga na bino kobondela nzambe makasi mais eloko
a sali ya kosoana na potopoto na ba sac babi c'est comme ça qui bien préparé a tongi ce sac na forme elamba a bengi ba cameraman a bengi ba tutu abina kosukola mai bo no bo filmer bo tia ba image oh nzamba lo ba ko soko lingo bondelanga kota na chambre na omi kanga porte na yo bondelanga mutu ye muka sali le contrat makam oh nzamba lo ba ndekole ba passer musu ba télé so bandeko ba passer ba télé li bango na bango ba catcher ba passer ngai na kotelemela likambo bakaya kati so ikabuna le sasalaki mabe etali ye na nzambe na ye so asalaki malamu etali ye na nzambe na ye me nga nazolinga kaka asala pour que mboka na biso eza na kimia coronavirus peut changer yo nga pena de après corona bitefonga pena ngena komaka kosala okoma malamu mpona kabuna na sambela na neo apostolique mais likambo te ntango nzambe kota na kata chambre kende kosambela apesa ko prière nini ya chaud otangela ngai tobika prière nzambe tikela biso yali kaka notre père esili oni tosambela kana biso bata mukionto yene yango alors tomoni pasteur asoba bien que prophète de la nation Neema Sikatenda il y a l'équipe na télévision à lobby batutu baya na batutu bazana ba ka ba coronavirus ba yela ye a bik ça bon miraculeusement yana lobby yango bien que Neema Sikatenda na koyiko bude pe na kokipe ko ndima ete menaza na katikati total action za kosala suki kosala mamalamu sava suki kosala mamabe sava ali musali tika totala kandenge ya kosala ya décision na yemo ce qui passe au salon pas bon samboka malamu ce qui passe au sapra bebi samboka malamu kaka to corona na koyi ko parce que ngala nzambe te pour nzamba bien ngo bien kene juger point ngapena ko juger te mais bonne ko juger ba onyaso tena ko le pasteur Gégé ça mamba Gégé o azana sirène soki musuku ko ministre Jacqueline yo moko pesele ba sirène mais le lopi a côté retraite abiso ka bimika ba coronesi c'est normal ce que kosila yimu ta kosisa ngote nzambe ndi mu ta kosisa te nzambe bongo donc nzambe ya Moïse yali nzambe pe ya idingwa zali mais yo za nzambe ta tinga za nzambe na ngai nani nzambe asali likolo na se nani ya nzambe asali likolo na se il y en a des armées Dieu tout puissant sur sambela donc ndingo ba kenga to sambela nzambe moko jamais ah mais so on dimi yango te fanda na ndenge na yo tikanga nzambe moko yebi décision na ku Japon edingo donc lelo boye na bato ba talo ba kamwa yo parce que ondimi pasteur Moïse Mbi ou te côté mais mama Eliane au côté la ki Eliane au lobby pona ye au lobby azana sirène Gégé wana za mwasi na ye siko balusi na ndimi ete ngana ndima ngake dingwe les vraies églises za motema na yana motema na ngamoge dingwe oyoki na ndimi pasteur Mbi ete na ndimi peni parce que sur la bina ya ndima kana ni pasteur voici l'homme na Paul Dominique pour mona ka ndenge bateyaka basalaka miracle te miracle ba pasteur basalaka ya idingwe soki dingwe basali miracle binini edingwe Satan soki pasteur asali bolobini avion na moyen ya nzambe okomontre nini napisaka na tuna rabino soki lelo boye ovani na ndako nzamba apesi yo $3000 kosimizela oki osala commerce na Chikapa ntango longo na Chikapa okosala commerce ozwi $7000 ntango oya okoleka na wapi na église bandeko alleluya amen na bimaki na $3000 na panza mapamboli ngai nazwi $7000 baloba nini bato abetaka boko pesa 1/10. nalobi esili te mwasi na ngai alaki komela 2 bouteilles ya biere nzambe apamboli ye akomi komela 6 bouteilles ya biere esengo te toloba nini wana eza esengo te pourquoi parce que abondomela 2 bouteilles ebe nosali mwa bien nzambe apamboli ye akomomela 6 bouteilles eyali esengo te esengo te wana eza makambo eza masangati
eza masanga Saint-Esprit balana na masanga te tango Jésus asalaki masanga na Kana bato bameli masanga esili balobi na Jésus bien biso masanga mosusu tomela masanga esili Jésus azabi boyelanga bakare basi ati masanga bato bameli balangwe baondi kosanza donc Jésus asalaki faux na alcool te ezaki vin ya kuya tango wana ezaki balangwaki nini par contre la Bible on peut expliquer bien pété pour Jésus nde abonga ko sala mutu masanga pour mutala matu apesaki bango bomela balango babini Jésus kala nyonso masanga kitoko ezalaki wapi obie oyo mzanga na dernière minute bato balangwe parce que fala sala ba secret ya sala ki liboso mais c'est quoi changer bango formule bini bozwa yo ce mono qui est pas pasteur albina yo komela masanga te mais moi na pasteur abali est-ce que ce mono na fête on a ba secret bien résulté et ba batina ba tout boya fête ba tia à l'aise pour que non ah mais Jésus ça a tia bango à l'aise ah je dis pas ça que a tia ba à l'aise toi quand les choses changer donc par là il y a dit azogolo baki masangeza mabete masanga nous avons que comme la masanga te les alokuta oyoki pour nous autres on a besoin d'alcool mwandam boyo mela masanga te pourquoi ngalo kana mela masanga te pourquoi idingba mela masanga te même sikri na parce que ngana sina langwa na coca coca na sina langwa na yango non na langwa na yango na yebite alors na mona yike sona zokolo kono komolango na coca sona bikina mela bière na kosala buzoba nzamba bimela masanga ndengo lingi me keba esalo buzoba te ngabe na monike na langwe na mulanga coca na bino e kosala ngambeyana komanga komela kama ya pamba na banga mabe eyela ngai na kolongola bilamba na misabatu na sala boye na koki ya montenga na vana na ngai bane belé ba bini ba ko benga ba masusu oh biloka ba disciple ya edingwe bano ke non aye oyambi net na émission ninga na yambi obwe kande bo sola boye abino ke non sanga sachet sala boye tango PCP boye aningi sango be pa ebimisi mbongo ba bloko koneza ba jet d'esprit eza ba bloko nyu beza ba ka ba ndi ba benga ba disciple na ba bloko yo moko sala bango ba ko musanga sukuna ndemo Jésus mtakina ba disciple ngai edingwe na ba disciple da oyoki soki baolinga mpo basomi ngai tika basali mais nzambe ye moko koyeba ke edingo azokende tout droit to edingo azokende à côté merci oza bozoro makeke succès na yo ndenge ozalaki na liboso na siko succès esila ngai ezali ngai aza nyoka te naza ebimba nyoka esilaka so moto parce que pour le moment naso na baadversaire te bato ya solo bakosala na nga catch baza te lornak nobunda catch na bana mike na bana mosala moko te nakomaka so na vie visa na voyage na ke mboka tele na beti na simisa na zone bon parce que moi on dans les dié edingwe solo lobe ya edi azai na bon moité to tikali le kwa na mwana na ye o do biloko no tu o tikengo pa mwana kofia lobe yango bien kala kapona ye moko mwana na osala catch ngai papa na osala catch tant wabinga ngai yo edingwe za champion du Congo na lingi titre na lisuta na komona nga moto moko ya business basentire nango bakatie bazozwa wana pampamba wana nayabezo parce que na bénéficia na nga na rien kamata ka sentire okende komba bo kamata 10 francs okende bo kamata non mpo nga na assiste sika kombe yali il faut yapesa caché na ngai epa madame na nga abodiscute na ye caché soka bi na ngai papa kende kobunda soka bi kobunda te na kobunda te na vandi na nga parce que nzambe asali bato mibale na mokili mpo boyokanaka mpona ye mpano nakuti die edingo mwana na tuni nga bine parce nga ndeni mama bien na tuni papa champion aza te abi te champion abimaki auti ozongaka sikoyo azolongola milimo oyo atambolaki nango atikala pepele sikoyo ndenge yo yebe tosala émission otambola na problème des esprits ntango soda abimaka babimaka na barevolver mpona nini
mpona komibatela bongo nga na kobima ndako na nga na bima vide na kobima vide te fona bima mpe na biloko nga na ekoprotege nga na nzela nde toza oza protégé na combien des esprits mpona olingi oyeba yango olingi ozala mwasi na ngai nga mpe napesa biloko yo bosimba ndeni yedi ata totiki biso mibale nobangasi tena confirme makambo oyo dia ayebisaki ngai na somo wana suka wana esi bona komozonga nsima bona komozonga nsima epo nde obeti deja bongo ezemona keso toza bamilimo nao te esisi so ya milimo naza milimo wanaka te nga mo nazomona yango ndenge evandi awa ezosala makambo surtout soki mpe ezali te nga mo nayebi yango etali bino te soki ifotanga kino bato ya neti bana to bana na bana nombre ya bana wala benda otinga benda na kata écran nasali mwa minute nayebi nombre na boma te ya bana mpe nayebi nombre na boma te ya bamama papa mama batata nayebi nombre na boma te so bazali mingi so bazali moke nayebi te mais nasenga bolimbisa epai ya nzambe alimbisanga makambo songa na sala na bapasi bazanga bana na bango osenga nzambe bolimbi bezela nano solo nga na bomi yo jemima loko ozali wana eza péché te ta mosusu nzambe abosana ye koboma yo nga na nasaleli ye mosala mabe soki nakomisi yo ebende alaki moto nga na komisi yo okomi ebende ekomi péché me nga na bomi yo nzambe abosanaki yo na bomi ye nasaleli ye mosala mabe nyongo na kati wana manga nzambe abosanaki koboma moto mpo nzambe nde aza pouvoir koboma na yo mpe dingo make bakisi na akoboma ya ngai ko soki abosani ngai atiki ngai te soki ayebi ke edingo azali abomi ngai te nalobama mabe te po moto nyonso na mokili akokufa merci ya edi tokomi vraiment kochute mais balobaka na ngai ya edingo apesa mpe bapasteur mosusu bakisi est ce que eza ya so ndeni bato baozela réponse na yo nako ntango ozoloba esalaka bango bien papa ozobomba kobomba bosoto basala nzambe parce que corona eye parce que avant corona bandaki kopwata bango tu moko to passé parce que bokoyi bango bien ke na misala bango basalaka na misala edingo asalaka eza mosala moko edingo ozobeta moto dans les vides parce que bazobeta moto dans les vides ajo yango wapi na ete nalobi mpa na ngai te nayebi yango te yo moko nde kososola koyeba ke likambo edingo alobi eli ya solo tizela lokuta misala moto mbisi na nzoto te misala moto te mbisi yango bakobimisa na kati ya nzoto na yo jemima lokolo ovandi wana fleuve neza muno mbisi yango ekolaka kuna fleuve nini tangelanga fleuve nini na kati ya libumu fleuve mbisi na likolo mpe na boye point tout mbisi ebimi tosuka wana. Voilà, donc par là, vous comprendrez s'il s'agit de quel pasteur pour ne pas que tout le baquet au gros bébé attendre comme pasteur mon songolo à ça là que l'eau comme toko le babongote toko na biso ko chuter le lobe malade wana coronavirus oko le banita qui est spirituel un homme spirituel mais le au moko pe bonasara une mission au lobe que non bato basala ba kisa bokoko ba sous les bengo bakumukanga kuta kufa na ye bato ebele na mena makambo coronavirus to mona bango soutien bakangi l'église mais bakangi bokoko te mais ba ça ça bate tena le bien ou bien bakangi l'église mais bakangi bokoko te alors pona ngai na kosenga na bakonzi ya mboka bamekana kofungola l'église ata pona 1 heure du temps bato basambelaka mpe bazonga po ekosala nzambe lokumu ntango mpe nzambe aza na kanda ndenge bato baboyi bato basambela malgré nga nakendeka na église te nasambelaka na ndako me naza na neyo soki bato ya neyo bauti église natuni bango lelo bateyaki chapitre nini
ngapi na Bible na ngana na li chapitre ngo na yo kesele mais nous sommes dans le gouvernement ce que moi aller va permettre biso nano ata 1 heure du temps ba prier bon bazonga na banda na Italie basali po Italie pena ba bimiti na balabala prière ministre mo atiki bango même satiki mabiba sambe po liwende to ba kufe komi ma on a le bien ngo na social au sengani na gouvernement na biso tout ça la bon moto moko au sein du gouvernement au moins biloki matitalo dollar et matité et le moko ma matité ennemi à congolais et zalika ka congolais moko oyoki na kusenga na président ameka kolongola no douane na biloka role te douane ezala te biloka role futa douane te omuli biloka ekota mingi biloka déjà me contrôle après ba douane bani ce comme leka bongo to laisse biloka mabete ya douane to bien bien que OCC asala musala na e douane ele président me kota mon na lila ki mingi na kampo na lobaki ce que bembe kufi il est quand direct du cimetière président yo kelingai non parce que ngana ngamna banda ki tambo ayo kele tele pona pona yango basali bon mais kele dingo te etikala ngi wana parce que to yibi mutu aninga kufelite ba nyuso ba yo mo le pe kuluna pe diminuer parce que ba kuluna ba cause na gani tokena to na utagi matanga basi ba kombi ko système bali nini sombela ngai elamba ya matanga donc moi ça ko la na bonani journée de la femme Saint-Valentin alors ça ce jour à day beaucoup plus une balle to la kani puis biso somba ka basi son jour m'a fait il y a matanga antena ko kendete to me kotala likambona au moins sikoyo bembe comme fanda ce que va na morgue et qui dirige cimetière mindondo ya basi kosenga ba mibali bilamba ezali susude kiti et le quoi que non il dérange que pas mon sou maman linga bima boye un so bilamba moi ça qui parle alors so na zui na lati mais ya bino ekomini so ko kende matanga elamba ya matanga tel to ko lata elamba tel bongo mibali baza bani babe ah to continue maman comme la na suka pesa numéro lelo pesa son numéro parce que ba tebe benga ba tumusanga pona ya edi ba benga yo moko so ba kolba na makamu so ba kolba auto ba benga yo moko pesa numéro pesa za na bana o yo forma na musala na yo bena bandeko pesa on peut na tout d'abord na pesa numéro na ngai plus 243 910 439 200 plus 243 910 439 200 et nakopesa na mokonzi ya basoda amekotala likambo oyo makasi po balobi ke d'ici lundi bato nyonso bazokɔta na ndako bamama bakomi koluka sikoyo bacommerce bakomi koluka sikoyo batya sikoyo biloko chere mpona kobonga biso to mpona nini alors nakosenga na général Kasongo apanza basoda na kati ya zandu baza na badeni civile biloko chere bakangi yo okenda na prison soki na kati ya prison na bakolata 1 milliard de personnes na kati ya prison bavanda mpo baza koboma baza nde koboma nde biso alors napesi bakonzi ya basoda nyonso mbote bapoliticien nyonso napesi yango mbote napesi papa Gentini Ngobila Mbaka mbote mille nani ye pas azomona ke mabezo ya na mboka aza koprotege biso lelo décision yo moko soki ochange lisusu bato badefini na bazobina babanke Lambert non atalaki mawa toyebi na moteti soki lesisa na pa kondima yango mpo biso toya poto te poto baza ndenge mosusu biso toza ndenge mosusu oyoki eloko ebomi biso makasi yali démocratie na biso tolandaki yango mpe mindele bayelaki biso mpo nini balingaki te congolais abonga
bakosi biso na monde démocratie tobini ke démocratie na RDC zata. Alors tovanda na pesi bino tuna ba diaspora na pesi bino mbote mingi. Merci, bye. Mais relation na Muyombe gauche da. Relation na Muyombe gauche. Asa mutate théâtre hein. Qui si pour la carte na mito bozo limwa bo la sapana monde des ténèbres on dit un message pour pas comprendre que yo na bozo bandoki na monde na ko ba te na yebi ke Muyombe gauche aboma mutu na kata famille na Jemi malobana na bon mutu na tela bango kuna na mbinda balobaka ke non na babloka salaka tout le monde n'a qu'à qu'il open à jusqu'au mutu na pe et dingwe bozo sala sco pendant 3 ans bosso ba bloka monde des ténèbres on passe tous les merci beaucoup ya Edith comme na suka merci parce que na eu temps na ko maman belé mais on respecte la presse là on a pour respecter la presse faut respecter presse tala Nico tango docteur Nico d'African Fiesta akitaki pona nini abangaki ba atosaki ba journaliste te alors ngana ko tosa parce que suna biki lelo ba journaliste ba kitsangai so ba matsangai ba matsangai alors fona ka mona ba journaliste makasi fona ka mona ba journaliste makasi fallu SOS wana yo mona opeza bien ndinga sengi ba pesa ba aide mais ba tango na fondation na ye po yenda so ba biloko ke ko na yebi comment on peut expliquer te fali c'est fali et dingwe c'est dingwe yo ça les lote ah ça va na sala ko moto so na peso ta enfant ya mbongo te ba shege o ngana yembana ndapwe pana ngana psanga ba conseil yo yebi yango te zera jour ba shege na lameli bango loso ba biloko ne ba liak na ba transport na pese bango na obenga yo na caméra oya ko filmer ndenge ni dingwa ya mbaka ba shege pona ninga te mo bulisa na mboka traba na ba soda bazola ya libanda pona ko kengela biso mais biso zo banga ba soda te General Kasonga zo pesa mitini ndenge na ndenge mais tozongo na nyonso na ya pamba tozongo ne ka ke tika pesa mitini mais tozo to ça été or que c'est faux. Merci. Voilà, donc merci beaucoup. Hein. Donc là, c'est avec les champions Pharaon et Dingwe Motonangenge Abi Mikolo aligné comme champion T donc à Dingwe businessman donc à commencer les business donc moi là et dit Dieu et Dingwe Ndesukolo azo sala musala mais azakaka des mois le bien ça le quoi nyoka somo nyoka sila raté akasoko moni folenga kaka on va nekata psinto sala ba mission bozo mutso amonya obanga ah c'est go bébé asimba moi qui ça ke na oza bleu pas dit non ezaka ke noto sala ka musala ya mwana ezala ka soki kamuko bezo payé donc que na kolukela bino et Dingwe to té micro à lobby pour que ba comprendre message là bien capté protégeons-nous bo va na bandaku yeba kozala 1 mètre de distance nande konayo kola matango nyonso s'il faut tousser na coude na yo donc Tommy Batela papa na maman bo zata na maison à 1 mètre so bo moni ke no bo micro bo maté confinement ne peut pas mabala pour mobala bana za trop libana mais confirmer c'est que moi ça libana pas vanna n'a pas pesé comme c'est le PK bien confinement voilà merci beaucoup na Lois ma caméra merci na Darcel et Izina montage merci na tout oyo bolinga Congo Victoria bosabona tongo na Congo Victoria merci Nabino Balobi le boss JB Kumaluta le vrai pétrolier boss à Congo Victoria à 2 ans depuis la Suisse Oki Manzam le silencieux de Rennes Ngabe Mwanza ya Mbinga ya Mbiji depuis la Suède vous avez venu soutenir l'engagement FM depuis Paris Auguste Moukadi depuis la France ba fan nanga tu vous êtes mobile surtout ba comme aussi sango suko temela le bia Paul Venture et Mafula voilà sponsor nanga muta soutenir nanga na musala oya madefa pembe voilà on se retrouve prochainement Willy Mavita depuis Dallas et que Dieu vous protège. C'était Jemima Ibele, le gros bébé de la presse congolaise de la femme du patron. On se retrouve prochainement. Au revoir. Sur le site, ce total site c'est 001. Donc, tu as un number 1, il y a 001
c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague Télé, Soroli Biso Marambead. Victoria Télévision, Victoria TV, et il y a mon papa Siga, il y a ma maman, donc total la Victoria TV, Nandenga Ilusa, Nandenga Makambo, pour tous les news à l'élo. Donc les pétroliers de Dallas, Toyoka Yoka, Baloba Loba, JB Kumaluta, le pétrolier, à Elbiso, Victoria TV. Donc à l'outa continue, Victoria Certa, Amen. Tous ensemble quoi. Total la Victoria TV, où il y a les boss, les patrons, JB Kumaluta. Il y a bien aussi d'habiller la confirmer, Nana Roboya. Donc ils sont tous s'abonner massivement. Dans une idéologie européenne, Botonana. Bobolanda va faire Yamboka, il y a par-ci par-là. Donc number one na bango c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Tous ensemble. C'est d'habiller la Nenga Ilusa. Victoria Certa. Amen.